france.com. Mezantone, oh mezantone, mezantone, oh. Ami, ami, camarade ya mboka, mondele batalaka na miso, bayokaka na matoi, yo balobaka na monoko. Mwana, yoka toli bazopeso na bato. congofrance.com. Surtout oloba vraiment sur mort ya Papa Wemba. Dernièrement, ça fait 2 ans passés, navandaki lifai, nazonga, nakende omona makambo na nga mo spirituel na ndenge ya Congo, mpo biso ozongaka vraiment Congo. Nakomi lokola lelo na Lushi, lobi nakoyaki pa grande sœur na nga na Kamalondo. Lobi nango boye na banza, sœur aobenga ngai, ayebisi nga: "Ah, olanda information te?" Dans la chambre, ayebisi ngai ya na salon: "Tala information, namoni bakomi Papa Wemba akufi." Ozocomprendre anga abi te, bapapa Wemba baza ebele, bato ebele bamipesa bakombo ya Papa Wemba. Je suis pas sûr, nazalaki sûr te ke Papa Wemba akotika biso na moment wana. Et après na ye ovanda mpena boye, natala mpena boye, bayolakisa extrait ya Papa Wemba akufi. Nabeta 2 jours, appétit ezalaka te. Nakokosa te ke te nadamaka te, ke ye natiaka eloko na monoko te, mais ozolia me na appétit te. Stress ezalaka makasi, eshokaki nga makasi. Même na bamboka toza, Papa Wemba aza parmi baartiste oyo bapesaka biso valeur na nsima ya Papa Wemba. congofrance.com. Bolanda biso na Happy Box TV, ça veut dire décodeur oyo eza na bachaîne nyonso tu ya monde entier, surtout ya Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes. La télévision autrement. congofrance.com. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci toujours parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge Moto Naki Bonzambe. Alors, chers amis fidèles téléspectateurs, merci d'avoir choisi Congo France pour vous informer. Merci beaucoup à le boss José Didi Dipumba. Merci beaucoup à tout le monde. Vous aura vraiment bino botalaka émission. Oh, bienvenue à cette émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge Maboko Nankolo, Maboko na Bonzambe. Alors, cette émission aujourd'hui, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous artiste moko ya monene na mboka na biso Afrique du Sud, aza congolais, abeta musique na ye kitoko, opesaka bapart awa, Abara, Abara Nkoy. Avec lui vraiment tobeta masolo ya Noël Abara, tobeta masolo par rapport à l'activité ndenge ezoleka, mpe tobeta masolo ya hommage ya Papa Wemba. 2 ans déjà ya Papa Wemba na mabele, 2 ans ya Papa Wemba na mabele, aza mpe icône ya musique ya mboka na biso Congo. Je suis avec Abara Nkoy. Bonjour Abara. Ouais, bonjour Yannick Wenge. Santé? Te, pepele quoi, kaka nde tosenga ndenge Nzambe azopesa. Donc santé, ça va quoi. Na bawabi okomi na kisi moko makasi oyo soki obeti baplein ya craquer, donc soti bato baorépondre na invitation, ata concert eza payant, mais bato baokota makasi. Mais nayebi te secret ya succès wana eza nini? Bon, secret ya bolo na biso ezalaka trop travail, koyeba comment kotransmettre public sentiment. Omoni toya bamboka, eza bamboka na biso te, bien que tozwa enjoy, mais toza na bastress ebele. Il faut koyeba comment kolongola bato stress wana, ozo comprendre, respect na public, koyeba kosolola na public na yo. C'est pour cela omoni invitation na ngo nyonso tu, bato bazalaka toujours satisfait. Yango moni base précédaka baya. Donc c'est ça quoi, kosolola na kotransmettre sentiment na public oyo bayaka, korespecte bango quoi. Donc c'est ça. Na ndenge ya vitesse, babi ndulela mboka oyo esimbaka vraiment te, kia tobeti ndula esimba te, mais yo ozobeta quand même, bato baomonana mpe ozovivre na mboka oyo osalaka te. Nayebi te ezalaka nini mpona kovandisa bamasolo bongo na bamboka baafrique du Sud, bandula esimbaka te, mais ezobeta makambo ekende. Te, ndula eya na vitesse na mboka oyo. Balobi mutu nde il faut respecter mosala osala, ozo comprendre. Donc c'est pas facile ya kosala musique, même na Congo. Bamusicien toujours bakufa bapauvre, tolelaka, mais bamusicien naka motu bazosala impact, bazovivre na par rapport oyo baovivre, ozo comprendre. Donc baobi toute comparaison boîte, tocalcule yango te na niveau ya baÉtats-Unis, mais à preuve du contraire ke tovivre na mboka oyo, toza na bafanatike oyo balingi biso. Soki otie série na mosala na yo, okomonaka ovivre. Il y a plein de musiciens même na Congo, mais il y a pe oyo bazorespecte baboulot na bango, baose retrouver. Donc eza métier, soki eza ya yo, omona okovivre nde biso tovivre. Monake mwa bagnole ebima na sac ya musique, nafuta pale reine yo eyebi na mboka oyo, me tofutaka yango. Mwelamba ezopeyame, public aza, masolo eza. Donc eza mpo nalingaka boulot na nga, na se retrouver, mais c'est pas facile. Eza métier moko boye eza facile te, mais so balobi babandela mokili na mpona na nga kaka musique quoi, mpo nalingaka na boulot yango quoi. Babi awa baproducteur bazalaka te, bato bakosoutenir musique bazalaka te. Nayebi te, botravaillaka bongo kaka ndenge botravaille to ndeni? Mpo awa bato baproducteur ma solo, bato balare baza, me baproducteur baya te. Na baproducteur ya makasi baza, baproducteur ya makasi baza, sauf il faut olinga okoma professionnel. Vous comprenez? Il faut okoma professionnel ya na niveau kaka local te. Okoma professionnel, il faut yeba langue, il faut yeba kofrappe bagrande porte, eza bapetite porte te. Soki totali na dimension ya musique ebetama awa na ndenge ya Congo, eza différent. Ozo comprendre? Musique na biso eza un peu trop local na milieu na biso nde tobetaka, mais il faut koluka koperfectionner musique, kobeta baporte, comprendre, kozala na bamanager ya makasi. Omonaka ete ouverture eza mboka opportunité. Omonaka ouverture, bamasa baza ebele, baétranger baza ebele oyo yo oyebi, bamaison ya danger eza. Donc eza kaka selon mpe moment, eza pressé pressé te, eza selon moment. Ozo comprendre? Mais oyo toyebi na milieu congolaise, congolais alingaka ambiance, mais ezalaka un peu difficile à investir na masolo. Ozo comprendre? Okota 50 rand na porte, apréféré aya obamba o 50 000 na podium, mais 50 rand wana na porte aolinga ofuta yango te. Ozo comprendre? Donc toza na mwa maturité moko boye. Yango na occasion mpe tozofaire appel, bacomprendre boulot tosalaka, respect nango. Ozo comprendre? Donc bameka toujours koinvestir, bazala décité quoi. Selo yo abara, est ce que bato ya mbongo mpe baka na Afrique du Sud? Bato nde ya mbongo nde tokokaka libanda. So toza libanda, tokoka kombo moko boye nde bakombo na bamusicien mpe baoyembela banzembo. Est ce que baprêtre mpe bato ya mbongo baka na Afrique du Sud? Baprêtre baebele, oza mboka baprêtre, baprêtre baebele mango na ntango ya te, baprêtre baebele. Lokola nde na boye, naka pembeni ya coach Cas TBG business, aa na business ya monene na mboka oyo. Vi alingaka na vantard te, mpo moni mboka oyo ya mboka vantard te. Toaloka na Congo te, oyo na quartier vi wana nde moto azalaka na la rien, o na quartier wana chéri wana nde moto azalaka vrai chéri. Na mboka vrai chéri ayaka te, prêtre mpe amonanaka te. Bapeti ya danger bana na kati ya mboka oyo, baprêtre ya mystique mosusu okomoni kuna car mo boku toondima te, maa na 4 5 immeuble baprêtre baza. Donc prêtre ayebanaka te, mpo baprêtre batondani na mboka oyo. Baprêtre baza, bakongola baprêtre oyo bazwa sikoyo mwa esprit ya kozala trop humble, kobose fort, mpo ya mboka ya bos eya teke te na yanda ya sondeni te. Bien que toza na bavie na biso oyo balingaka musique trop, bayaka kosupport. Zo comprendre? Oyo bayaka, toyebi oyo mwa asende toi, ye asali baaction na ye. Zo comprendre? Bakaska Sereka, Poison de Jobour ayasali, bacharles Chitenda, baprésident Bali, badide Shombo. Zo comprendre? Baza mpe na mwa molongo ya baprêtre oyo bayaka, soki baye marteau ezalaka. Ozo comprendre? Mais baprêtre baza ebele, eza kaka selon lisolo oyo ozosola na motu oyo ya mboka moko te. Baminimisaka mbongo, il faut moto ayeba sens ya eloko oyo azo investir. Ozo comprendre? Donc eza mboka progrès. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Toujours sur l'ambiance de cette émission. Parlons à présent, Abara, parlons à présent de la mort de Papa Wemba. Aujourd'hui, nous sommes le 24 avril, je crois. Pour l'émission, le 24, bana poto baotala biso sikoyo, tobeta lisolo ya Papa Wemba. Papa Wemba, Papa Wemba azalaki ndenge nini selon Abara, selon artiste et musicien? Ezosala trop douleur soki toloba vraiment sur mort ya Papa Wemba. Dernièrement, ça fait 2 ans passés, navandaki lifai, nazonga, nakende omona makambo na nga mo spirituel na ndenge ya Congo, mpo biso ozongaka vraiment Congo. Nakomi lokola lelo na Lushi, lobi nakoyaki pa grande sœur na nga na Kamalondo. Lobi nango boye na banza, sœur aobenga ngai, ayebisi nga: "Ah, olanda information te?" Naza na chambre, ayebisi ngai: "Ya na salon, tala information, namoni bakomi Papa Wemba akufi." Ozocomprendre? Anga abi te, bapapa Wemba baza ebele, bato ebele bamipesa bakoma bapapa Wemba. Je suis pas sûr, nazalaki sûr te ke Papa Wemba akotika biso na moment wana. Et après na ye ovanda mpena boye, natala mpena boye, bayolakisa extrait ya Papa Wemba akufi. Nabeta 2 jours appétit ezalaka te. Nakokosa te ke te nadamaka te, ke natiaka eloko na monoko te, mais. Ozolia mais na appétit te, stress ezalaka makasi, eshokaki nga makasi. Même na bamboka toza, Papa Wemba aza parmi baartiste oyo bapesaka biso valeur. Na nsima ya Papa Wemba, ntango okutana même na policier na car, même métro, atelemisi yo: "Who are you?" "A musician." "Are you a musician? Ah, you know Papa Wemba? You know Koffi Olomide? You know Pepe Kale, the big guy?" Ozo comprendre? Donc ocomprendre que eza bavieux oyo bazosala honneur ya mosala na biso. Elelo ntango toperdre bango, en tout cas ça fait trop mal, ça fait trop mal, trop mal, trop mal, je te dis. Ezalaka na 5 heures réforme, heure akufaki oyo biso tozwaki ya na Félicite. Yo nayebi te mpona ezalaki heure nini mpe ozalaka wapi mpe esalaka ndeni? Non, moi c'était le soir, c'était le soir. Nakomaka arrivé na ngai, il fallait un peu na se reposer na chambre et grande sœur abengi ngai, ayebisi ngai kotala na information na Congo. Vous comprenez? Donc j'étais très stressé, vous comprenez, trop stressé na degré moko kozwa te. Eti lelo même nde nazoyoka boye, ça me fait bien mais ça me fait trop mal que to perdre. Eyaki na époque moko oyo toperdre bagrand artiste, vinanga King Kester ake pe de temps na yo, omona Papa Wemba ake. Ti lelo, mpo wana eza métier na ngai. Pour les autres eza na banza ba bafanatique, mais pour nous eza bapère spirituel na biso. Vieux abimiselanga lokwa vieux na nga Bayi Lokanto oyo nga naza idole na ye na musique. Donc vieux abimisi bato moko boye oyo kocomprendre te, ozocomprendre? Donc baza bapilier, ozocomprendre, ya musique africaine, congolaise kaka te, ozocomprendre? Vieux wana na mboka oyo Papa Wemba babetaki na radio ya mboka oyo, e mpona koyebisa yo grandeur ya vieux wana, tala ntango akufi, eza Afrique mobimba, même Europe, Amérique, bazalaki très touché na mort ya Papa Wemba. Donc en tout cas je manque de mots à dire. Bamémoire nini ya malamu ozala ngo ya Papa Wemba? Makambo nini ya malamu oyo azalaka nango trop oyo koloba na miso na bana poto baota biso sikoyo? Non, bamémoire na nga liboso, c'est sa façon de chanter, sa belle voix, et sa belle voix. Nga na misa deuxième voix, nazalaka trop impressionné na bavoix likolo, mpo eza bango motu nasalaka na bango dio. Ezalaki rêve na nga un jour mpe nayemba pembeni na papa, mais nazwaka temps trop ya koobserve ye na barépétition, na baconcert na ye, façon na ye, manière na ye na musique, na caractère na ye te oyo eza na banza caractère privé na ye, non, mais moi je dis dans le plan artistique, c'était un vieux très parfait. Il s'habillait très bien, il parlait très bien, il chantait trop bien, sa manière, comprendre, organisation na ye, son na ye. Donc c'était un modèle, un modèle oyo atiki biso. Lelo balobi ke artiste akufaka, mais art na ye ekufaka te. Et jusqu'à présent naza na bacassette na ye, naza na baimage na ye oyo lelo natalaka toujours erêve na ngai Papa Wemba. Merci beaucoup. Ça fait déjà des ans après la mort de Papa Wemba. Ba rumeur elekaki ebele ebele. Ah, Kofi boye, na Kofi ezalaki boye, oyo ezalaki politique ya Congo, oyo ezalaki ebele. Yobi kaka soki moto akufi, ba rumeur ebimaka ebele. Siko selon yo, information oyo ozwa, nani azalaki na nsima liwa ya Papa Wemba? Non, là en tout cas, je sais pas. Liwa esurprendaka biso nyonso. Nga avandaka boye, papa ya biso akufi ya ce qui est plus cher chez moi, mon père. Tovandi boye, auti mosala ye, ozomprendre, anda ozonga 12 heures na palais, il fallait alia, comprendre, et après ake na hotel na biso moyo eza na Kauka, na Petit Bateau, na des écoliers wana, en diagonale na Petit Séminaire, hôtel bar. Père ake, akende otala mwa moke mpo azonga bulo. Ake, bureau ne ezalaki likolo. Asilisi batanda ya ndosala, abimi boye, apiqué crise, abeti bachute na escalier. Tovandi boye vers ba 14h30, toya boye, apesa biso nouvelle ke papa akufi. Mais père azalaki na 12 heures na palais. Yoyebi combien ce que stressa nga? Les grands hommes bazokende, donc tozo remercier Nzambe. Tout le monde doit partir. Soki azalaki na vie privée na ye oyo nga nayebi te, oyo balukaki liwa ya Papa Wemba, ils vont partir, ozo comprendre? Moto ya micro wana, moto azwaka micro ntango Papa Wemba akwei en pleine podium, azwi micro, akenda na yango ti lelo, azalaka nani? Azalaka musicien, azalaka arrangeur de son, azalaki nani, moto ya micro wana? Bon, peut-être akozala mpe innocent, mpo ti lelo bato mpe bakendaka na bamicro wana, tu vois. Eza nango makambo, eza première fois te, ozo comprendre? Tozala na babureau, aoyelo micro, ye moto azwa micro, ye moto ayelo mai, ye moto akopesa esu opangusi, et c'est comme etambolaka, ozo comprendre? Identité na ye eyebana te ti lelo. Bon, identité na ye, amataka na podium, bato bamatisaki ye na podium bayebaki ye peut-être, ozo comprendre? Mais c'est pas facile, mais c'est la mort, c'est déjà arrivé, comprendre? Donc je suis pas là, nayebi te oyo nakoloba exactement oyo arrivaki mpo nazalaki wana te, mais trop désolé, Papa Wemba tozali lisusu sur scène te. Merci beaucoup. Etake musicien po tookende déjà toshite, oza deuxième voix, mais okosala eloko moko ata ya Papa Wemba, mwa eloko moko po bato batala biso. Lelo eza hommage ya Papa Wemba, mwa eloko moko po bana poto basa bayoka mwa bien. Oh mes Antone, oh mes Antone, oh. Ami, camarade ya mboka mondele, batalaka na miso, bayokaka na matoi yo, balobaka na monoko. Mwana yokatoli bazopeso na bato. Donc c'est ça quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nancy CPC, le boss José Didi Dipumba, Maman Adèle Yombo, Maman Adèle Yombo, babi les immigrés de Jobourg, Makambo, ba c'est na yo wapi, na batu tout, hein, babi Minos de Londres, Flat Hotel, la race Victoire wana, eza na impact na ndenge bavati te oti poto, Minos de Londres nde makambo. Abara Noël Abara, moto oza na mboka oyo, nayebi te mo nini okoloba mpona Papa Wemba na bato tu baotala sikoyo, po tosisa lisolo na ye. Likambo nini okoloba mpona Papa Wemba na miniti oyo monde te baotala sikoyo? Donc en tout cas, papa, place oza, repose en paix. Biso toujours toza wana, toza baimage na yo, toza tozosala mosala ndenge bino bosalaki, ndenge toluka tosala. En tout cas, place oza, tokobosana yo te. Toza na lisusu na scène te, mais na esprit toza na yo, ozo comprendre? C'est samedi, je crois bien ça sera le 28 na Top Class awa, tokobeta wana. Nathalie Mujinga na Saint Pito, mobali na ye, basali yango mpe na kipa wana, nasala kipa, baya kotikela nga invitation. Lelo tokozala wana, bon, tokopalola, ozo comprendre, mpona mémoire ya papa. Donc en tout cas, famille na ye, en tout cas, je sais pas quoi, ozo comprendre? Toza together, bafanatique, on est là. Donc Papa Wemba aza toujours na mémoire na biso. Merci beaucoup. Mot de la fin, mbote na bato baotala yo na numéro na yo ya téléphone. Non, en tout cas, bato nyonso baotala ngai, place boza, na circonstance nyonso boza, en tout cas, soyez bien, babénédiction elanda bino, oza comprendre? Biso toza wana, toza baartiste, tozobunda na mboka oyo, donc nous sommes là, nous sommes pour vous. Et mon numéro de téléphone, bon, je sais pas, bon, nakopesa yango kaka po ya Niko Enge. Donc c'est le 074 074 62 54 017, 074 62 54 017. Oyo eza Afrique du Sud, obeti code, okozwa ngai. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Numéro ya Abara wana, bobenga ye, osala mwa bien. C'est l'artiste musicien vivant ici en Afrique du Sud. Moi, c'est votre humble serviteur Yannick Wenge Moto Naki Bonzame. Merci beaucoup à le boss José Didi Dipumba. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. En tout cas, bénédiction à papa, à la maman, ezalaka mwana kendeka liboso. C'est-à-dire Yannick Wenge keka liboso, nzela na yo ezalaka peto. Elobi ye moko Papa Wemba, nzoto na ye vraiment eva na kimia. Merci beaucoup à le boss José Didi Dipumba. Merci beaucoup à Gilles Senghor, les immigrés de Djobou, ya mboka onde makambo. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. C'était là votre émission Showtime avec Yannick Wenge. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous trouver au prochain numéro. Ciao.